Capage TV. Capage TV. Mais on doit lui dire, ça sera pour la première fois où il États-Unis de Paris sans Héritier Wata. Parce que Héritier Wata est le seul chanteur Wenge Musica Maison Mère oyo abeta tous les quatre concerts Zénith ya Wera. Déjà record. Dans ba chanteur, na ba chanteur ya Maison Mère, tout baleka depuis Maison Mère ezala Maison Mère. Héritier Wata aza le seul oyo abeta dans tous les quatre Zénith. Alors na cinquième Zénith oyo wana ezala première fois na ye azala te. Alors tokotala est ce que sans Héritier Wata, Zénith ya Wera ekozalaka lokwa bazénith nyonso? Est ce que peut-être absence na ye ezala remarquable? Je suis désolée. Et cette chanson, façon olingango. Somo mpenza. Bon, Bato ebele mpe baolinga nzembo eza mpe bato basala mpe mabe ebele. Ah, bilanga. Bato mabe baprofite mpe kaka na nzembo de. Oloba bongo po ani? Te, yo te, nalobi kaka na yo te, mais Héritier asungi bato ebele. Héritier asungi bato ebele. Landa ata na Molière, jour atiki moko bayibi, mais bafilme ye, eyeki azolobama na police que je suis désolé. Asali constamment bondire bamusicien congolais nyonso bazalaka na bajaloux. Po Dadju ayembaki jaloux, Gaz Mawete jaloux, Ferre vieux jaloux, Fally lelo jaloux. Nayebi te sosu moto mosusu akota su studio oyemba su jaloux. Mpe bino bamélomane oyo bomesana bino na polémique, botika futilité. Polémique eza motuya te. Naloba yango, Celui Dion afinga mutu te, Celui Dion atinda porte parole te na TV, mais musique neti lelo ebetaka so bato balia na bafeti, so bato balia na bafeti, musique ne ebetaka kaka. Mais afinga na ye te, aloba na ye mamu te. Alors eloko soki eza ya bien, ezalaka ya bien. Kofinga na bino na ematisa nango eloko moko te na musique ya mboka oyo. Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse, le Double Mix à Lyon. Raouli Tono. Bolingo eza lokola niongo abangi matiti, okobanga funda na lekanoki bato na yo moko. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Boutique Mam, boutique Mam, boutique Mam, boutique Mam na Kitambo. Bomoni nga deya na pembeni wana, naoponapona deja bilamba bana, naoponapona ya rentrée scolaire. Bato nyonso balingaka kolata baketch ya bien ya kombo partout oyo ozali, yebake boutique eza moko, boutique Mama. Adresse eza kaka moko na avenue Kasavubu wana, ozosala lokola ozokende Kitambo magasin. En tout cas bomoni nga moni naokota, naoponapona. Donc mama, tozosala contrôle technique entre mama na bana. Mama olataka bien, est ce que mwana no alataka bien? Adresse eza kaka moko. Rentrée scolaire, bamama baa na mitu mpasi, mitu mpasi esili mpo mama ani aye na boutique Mam. Nyonso ezali, bamariage religieux, coutumier, surtout nde mikolo babi rentrée scolaire nde tobeta se te. Boutique ya moko, boutique Mam. Bomoi nde naolakisa bilamba, bomoi nde naomona baketi, bomoi nde naolakisa bilamba bana, nyonso eza na boutique Mam. Anana vers Kitambo magasin, station MLK. So okomi wana, omati, oloki kaka arrêt Kwado, omoni so arrêt Kwado, tali kaka, omoni boutique Mama, non loin kaka ya Kitambo magasin. Vraiment, so oti Kitambo magasin, ozokita vers station ML, pembeni wana kaka omona yango. En tout cas bao nyonso balingaka kolata, bao nyonso oyo nyonso ayebi kaka mama alingi mwana aza propre, boutique Mama. Oyo nyonso aza parent alingi mwana na ye aza na banorme, ye moko mpe parent, nyonso eza kuna. En tout cas nasir tozoillustre bino, bozomona bao nyonso balingaka nga. So olobi kaka mama ani na ye na compte ya Capage TV, na ye na compte ya site ya Capage, en tout cas réduction totale. Bana babandi classe, mama oza aire yango, décembre mpe aire yango, nyonso eza na boutique Mama. Bagros bisous. Biso nyonso tolata kuna, biso tozala kuna, réduction, biloko nyonso ya kombo ya solo. Boutique kaka moko, boutique kaka moko, biloko tolinga nde sikoyo ya mama. Kapash Télévision, merci. Merci pour la confiance, merci pour la patience, merci pour la collaboration. Je tiens à remercier nos chers abonnés. Abonnez-vous, continuez de vous abonner parce que c'est grâce à vous que Kapash Télévision est comme à 70 000 abonnés. En tout cas, félicitations à vous parce que vous tenir ma parole, c'est-à-dire vous arrêter de soutenir biso, vous soutenir biso, continuez ainsi. Voilà, je ne suis pas seule. Je suis accompagnée de Bilanga Maloba. Bonjour Bilanga Maloba. Ouais, bonjour Tendresse, bonjour également à abonné sur Kapash TV. Boni nzoto, boni santé. Santé bien, Nzamba asunga. Biso to biso ya différent na bato bakufi, donc il faut na bapasse na biso, banzala na biso, tobomba yango kaka, tolobaka kaka santé bien. Ouais, vraiment, Nzambe azosunga, Nzambe azosunga. En tout cas, il fait chaud aujourd'hui dans la ville de Kinshasa. Merci à toi, Grâce, mon caméraman, merci à Yadjo Mystique, mon directeur technique, merci à Kapash Télévision pour l'espace. Voilà, Bilanga Maloba, ouverture il y a de consultation, il y a chef de l'État. Quel est ton avis? Ba tolandaki yango, tolandaki mpo mokonzi ya mboka na discours na asalaki ya 2 semaines passées, alobaka ke déjà dans une semaine akobanda déjà koconsulte banzoko ya monde ya politique ya mboka na biso. Yango abandaki lobi, mais eloko nga asali constat na cérémonie eleka elobi eza kaka ke bato ebele na parlement, même na Sénat, barespecte mokonzi ya mboka te. Comment ça? Comment se fait-il mokonzi ya mboka akoti na salle, président de la République, mais misusu baboyi kotelema ti bapousse bango batelema nde batelemi? Ya solo? Oui, wana emonana makino sabotage ezali. Bato misusu, on dirait pala bango na mituna na bango, bayebaka ateki wana mokonzi ya mboka. Ozomona, voilà, na sa politesse ya te. Moni nde toza boye, tokozala biso bami, tokozala na biso bandeko, mais so toye na place moko boye oyo ye aza mokonzi, ye aza mbolombolo, faut respecter. Balobaka toute autorité vient de Dieu. Ce n'est pas donné à tout le monde. Motu moko a dirigé 80 millions d'habitants oyo tozali na recensement ya mabe kutu nalobaka. Dans ntongo mwa déjà moto atelemi wana comme numéro 1, il y a plus de 80 millions d'habitants, il faut respecter, il faut obomba. Même soki oyina ye, yina ata intérieurement, mais extérieurement sana ata semblant. Mama biso bafinga mokonzi ya mboka te. Voilà, donc esala vraiment mpasi komona bapapa na mikolo balati baveste, mais mokonzi ya mboka atelemi, basala masamba basantimaki na mutu amoni vraiment kina mokonzi ya mboka akoti, masali masambla vraiment en plus basolola, en plus basolola. So place wana nga mpe namonaki légèreté ezalaki epa protocole ya mokonzi ya mboka, parce que ntango mokonzi ya mboka aya, so moi déjà bato baza na kati ya distraction, hein? Déjà basolola ou bien motu moko aza distrait, il faut koyaka kosignaler ke mokonzi ya mboka akoti déjà, ali bobongama déjà mpona boyamba ye. Donc je ne sais pas soki protocole asurprenaki bango directement entrée ya mokonzi ya mboka, mais ata bongo te, déjà bavandaki na video nga natali, Na video nga natali, bazalaki lokola 4, eh, bapapa mikolo bate baveste, eh. Quatrième mutu azali na coin atelemi, mais les trois autres ya batelemi, bazaka ya kovanda ti mokonzi ya mboka akoti. Mokonzi ya mboka akuti atelemi, ale bango so mutu moko abouge bango, botelema, botelema, ale batelemi sikoyo, mbangu ya sambla mpo basalue présence ya mokonzi. Zela nanu, Bilanga Maloba, tokende tozonga. Ebi peke bato mingi bo excuse ngai parce que badire oyo echoque nga, ce qui est vrai echoque nga, mais bato mingi bakendaka parlement na mpe bamelaka babangi déjà, mpo eza normal te komona mokonzi ya mboka akoti, bino boza kovanda. Omona te baréaction mosusu eza ya bato akwiti, bazali na bango na bakwiti na bango babangi. Ezala na eloko moko na vie, eloko moko na vie, soki orate yango, okorécupere te. Lelo bakorefouler na Belgique, na quelques années après okozwa mpe chance mpe ya kokota France, ozwi mpe visa, ozongi so ata na Belgique yango kaka. Mais eza na eloko moko boye, soki orate yango, orécupere te, eza éducation de base. Merci. Ozomona, éducation de base ne eza wana, une fois orate yango kaka, okokoka korécupere yango te. Eloko omona batata na ebele wana batangi na bango, oyoka o docteur en droit, docteur en économie, oyo boyeboye, bagrade ebele, badiplôme ebele, mais éducation de base eza te. C'est pourquoi omona makambo ebele ezoleka na parlement lelo, eleka na politique na biso, omona kino eza manque ya éducation de base epa batata na ebele. Donc c'est vraiment choquant, eza mwa mama ya soni, mauvaise image mpona mboka na biso. En tout cas, mboka oyo mpenza mboka te. Comment se fait-il, monsieur le président de la République akota bato batelema te? Mais moi, je suis choqué et étonné de voir ce genre de réaction. Bon, en parlant de comment politique, est-ce que oyebi que niveau ya tribalisme ezomata na RDC, eza comme pas possible? Ouais, tribalisme vraiment ezwi levier po evimbi vraiment makasi. Mais tribalisme ya mboka oyo eza non seulement po président oyo azodirige mboka abimi so na bandenge bato nde balobelaka wana una abimaki na baforme moko boye ya fo na bandenge moko boye, yango moi tribalisme emati. Non, depuis kaka na mboka oyo, moluba bazwaka lokola étranger moko, lokola motu moko. Bato mosusu bazwaka moluba lokola étranger, bato mosusu bazwaka moluba lokola spécial. Donc batraitama moluba lokola bekolo nyonso te. Depuis kala, depuis mboka ezala mboka, asalaka constat, musicien moko so azoyemba nzembo moko boye ya Bakongo, ya azoyemba nzembo moko ya Bakongo, par exemple Awera abimisaka album 7 jours de la semaine, ayembaka na barythme ya bamboka ebele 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 ebele. Tala ntango oyo ayembi Zenga Luketu, par exemple, yesanga muyaka nini obien bayaka nini oyo abwaka bwaka na Zenga Luketu wana, omona mpe Zenga Luketu ele bana etisi oyo oyoka libanga te, oyo muyaka oyo nini. Non, kaka le même Wera wana ayemi nzembo ya Baluba oyo ya mamu bango ikasanji bamukuna, bamosi, banani anobaka so Baluba nini te, abwaki Baluba ebele. Yokaka nzembo wana, yoka bango ikasanji bamukuna. Bongo pwani kuna abwaki te ayo? Voilà, namema maleme maleme, ozo comprendre. Donc na Zenga Luketu ayembelaki na ndenge bayaka, na ndenge Bakongo, adedie Bakongo te, adedie bayaka te, ozomona. Mais ayembi nzembo moko Baluba, bango ikasanji bamukuna bajama ikasamba eleki bongo. Héritier Wata ayembi nzembo moko boye kaka na album ne ya nini, Kaya Donner, ayemba nzembo moko boye ya nini, komona nini, Bondela Jires, na suka nanga akotisa Chiluba ya oyo ya biso ti Denis Kambai, ozo comprendre, ano tanga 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 bandeko Baluba. Na sikoyo je me demande, na mitunaka sikoyo, ezalaka nini na mboka oyo? Soki moto ayema nzembo Baluba, il faut ka Baluba na Baluba na Baluba na Baluba. Après osandi parti wana, muyaka moko te abwaka, moswahili moko te abwaka. Mais omona moto mosusu akoyemba nzembo bayaka, tomona bango bachanteur nini, folklorique ya banini, bamusique traditionnelle biso, bakasika congo, basokoro, azoyemba nzembo boye ya bango ya bayaka, mais osantiki Baluba, Baswahili mpe babwakami. Mais mboka oyo, so moto ayemi nzembo ya Baluba, ezalaka spécialement Baluba. Soki na mitunaka, na fana nga muna oloba, ah, Baluba oyo batiaka bango libanda ya bekolo mosusu na mboka oyo to bazalaka Bacongolais oyo tout le monde. Donc problème eza nde wana, problème eza kaka nde mpo président oyo azodirige mboka, c'est moluba nde ozomona. Mpona résoudre yango, tosala nde? Mpona koluka solution na makambo, eza kaka kina motu na motu azwa conscience, ayeba kaka ke ozala moluba, ozala motetela, ozala moswahili, toza na biso kaka Bacongolais. Solutionner ça, il faut solutionner ça parce que ezokoma mabe. Voilà, yango naloba yango kaka, Congolais moko so akei na France, Français akobenga moluba te, Français akobenga yo, akobenga moswahili te, akobenga muyaka te, akobenga ya Congolais. So osumbi kuna na Congolais, Bacongolais bazaiwa, Bacongolais bazoba, bandoki, bakizengi, baindiscipline. Mais akoprécise te kona Congolais moluba indiscipliné, Congolais moswahili indiscipliné, non, akotiaka Congolais. Alors RDC nde eza priorité, Congo nde priorité. Ozala ekolo boye, ekolo boye, ekolo boye, nous sommes tous des Congolais. Donc c'est ça. Donc c'est ça, hein, il faut comprendre, comme il a dit Bilanga Maloba, ozala Mukongo, ozala Muluba, ozala Muswahili, ozala Mutetela, je suis Congolais, tu es Congolais, nous sommes tous des Congolais. Voilà, on passe maintenant à la musique. Voilà, Yoki, désolé Awata. Ouais, désolé. Désolé Awata nalandaki, c'est une très belle chanson. Et ça vraiment, donc son vidéo pas mal. Mpe osanti maloba moko boye ya puissance. Excusez Wata, Wata azalaka boye, azalaka Wata, c'est excusez. Te accompagne kendo na makambo nyonso esengana wa humilité. Landela kaka ntango Wata bandi carrière na ye, carrière solo na ye, ntango adimaka yango, to bafutilité ezalaki un peu trop. Olelo oyo Wata, moto Wata moko boye afingi Wera, moto Wata moko boye afingi Mapata, moto Wata moko boye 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 afingi boye. Tala musique ya Wata ezalaki ndenge nini, mpe tala ntango. Bafutilité wana bato banotya donc nga nobenga bango ondire bato mwa banoya oboma moto ya Wata na pétrole. Depuis batika Wata, tala lelo Wata ndenge akoma aimé, nakoloba pa 80% ya bato bano déteste ntango abandaki carrière. Ebele baolinga Wata. Na likolo ya mabe. Oui, ali wana eno promettre te. Ali wana Wata demaraki eno promettre te, parce que Wata, côté musique, naloba yango, c'est un génie de sa génération. Je comprends na génération vraiment Wata so nayeba te na classe na 5e to na 6e, yango nabika na génération na ye, c'est un génie. Ozomona Wata azala na particularité na ye moko boye oyo moto akoki wana kofinga ye, mpo aleki na tout le monde te na oyemba, aleki na tout le monde te na mbongo, aleki na tout le monde te na mavuma ya musique oyo ndenge moko boye. Non, mais aza kaka na kiye moko boye oyo okoki na ofinga Wata di lundi ti samedi, mais dimanche orespecte kaka na eloko ne wana moko bazala nango. Nde nini, si on peut savoir? Eloko wana so ya Wata eza nini? Eza connaissance moko bazala wana na musique. Ozomona, omona vie yango, omona likayabu, eloko esisa fufu na likayabu yaka mungwa na vie. Eza wana, il faut ozala kaka na particularité na yo moko boye. Okozala no na babuzoba na yo, bakibuzengi na yo, moza kaka na eloko moko moto alongola chapeau, apesa mbote, arespecte kaka na po wana. Yango omona Wata na ma musique, atali convergence eza trop. Akokani na musicien boye na eloko boye, akokani na musicien boye na eloko boye, mais so divergence eza maki na eloko Wata wana yango musicien aza nango te. Je comprendre, omoni ka désolé wana Wata bimisi wana to bétise wana eleki na mwa mwasi wana 2019. So musicien mosusu alingaka ase précipité, akota studio show, inosala nzembo moko boye ya pardon. Ozomona, mpo aprofite na buzz, po mosusu alobaki na te ndenge bon eza no na chaleur boye, nabetela oyo moko boye, nadiembela obe nabimisa album, nadiembela na buzz. Mais Watama azali presque une année na koloba, po esali déjà bamois, esali déjà bamois ebele, donc presque une année vraiment likambo eleki. Bato déjà uti balimbisa Wata avant désolé ya. Tikali biso to digérer to. Avant chanson oyo déjà bato deya bamilimiselaka Wata, bato mpe déjà babosanaka likambo yango. Wata ye mone lisusu aye olamusa ngo ne sur la désolé. Donc moi, donc sa manière de présenter ses excuses, ezomona déjà que non, c'est un intelligent, motu moko bayebi kobule. Je comprends, puis ayemi nzembo moko boye, aprésente baexcuse kaka na motu wana moko te, mwa mwasi wana kaka te oyo asala bêtise wana, mais envers toutes les femmes. Yamoni atouché mwa bapoint ebele: bafemme côté politique, bafemme côté évangélisation, bafemme côté musique, atouché, touché, touché bafemme. Ozomona, donc c'est vraiment intéressant, artiste bien tonimi désolé na ye, mais eza eloko moko. Ba excuse na ye. Mais il faut plus qu'on répète yango, parce que eza eloko moko même ngai. Digne. Oui, il dérange même ngai. Alors comme a présenté baexcuse, faut tolemisa ye, faut topardonner, mais arépété yango nde lisusu te, arépété yango nde lisusu te. Déjà ça promet que album na mi-ange mi-démon vraiment ezala puissant. Wata atie biso déjà, comme on dit en français, Wata, tu nous as mis l'eau dans la bouche. Donc aussi sango, tozela mi-ange mi-démon la maboko ofongama. Capacité TV pa ozela ngo po ozasalela yango promotion. Voilà, est-ce que otali pe featuring ya Damso na Innoss'B? Voilà. The Best. Nalandi yango, nalandaka yango déjà, nalandi yango, eza nzembo moko ya malamu, malgré eza nde problème nde sikoyo ya nini, ya langue, ya compréhension ya langue, po teme eza trop anglais kinois vraiment, français mwa partie mwa anglais eza wana na kati. Kinois sikoyo alingaka nde eloko moko boye, lingala edomine français, ou bien lingala te terre à terre te, ezalaki no langue oyo akomprenaka facilement. Merci, wana olobi bien. Okoyema no nzembo moko boye na lingala, mais message eya très fort koleka oyo eza na anglais. Ozomona, donc eza te likambo te ya te, mais ezaki langue oyo moto amaîtrisaka facilement. Yango omona mpe kino impact nango na impact ya selekele to impact ya yo mpe eza ndenge moko te, po wana ezaki na langue moko boye oyo kinois vraiment préférera trop te. Donc c'est un peu ça, mais dans l'ensemble c'est une très belle chanson. Na message bapesi mpe, c'est une, comment tu trouves le message? Ouais, message mpe eza nango pas mal, message eza nango pas mal, mais nde bato mosusu kaka nde mpo Kongo alingi comparaison trop. Taka Kongo na komi tia niveau ya kocompare nzembo ya Papa Wemba ayembi na mama na nzembo Kofi ayembeli mama na ye. Donc solo. Kongo naza moto ya comparaison. Alors comme Fally ayembi na Damso, bamona so Innocent ayemba na Damso, so comparaison komi entre les deux chansons, oyo aye kutu na ye eza boye, oyo aye kutu na ye eza boye. Congolais nde alingi nde polémique wana trop futilité wana, donc voilà. Oh, mais eleka ti otala te na internet. Naotala yango, mais Kofi na mama na ye, na Papa Wemba na mama na ye, eza deux histoires différentes. Na ye bacomparaison ekoti yo na motu moko ata koyembelaka mama bien koleka Papa Wemba. La comparaison n'est pas raison, ça ne tient pas debout. Voilà, et surtout banzembo ya koyembela mama, ça n'engage que Kofi na mama na ye. Pourtant nzembo ba relation na bango. Ebetaka nango na bar te, mona banzembo wana ebetaka na bar te, ebetaka nango na matanga te, ebetaka nango mpe na feti te. Au moins ezala na feti moko na moment ya témoignage. Mo ndetu ba mo ndetu ba feti moko ezalaka, par exemple marié, omoni bamarie ti babimi non, marié ya mwasi peut-être aperde mama, na cadre ya hommage bakotya bilo mwa ebongo, mais oyo ebetabeta, non, eza bongo ti. Donc ça ne sert rien ya otya polémique na bachanson neti ya boye. Ah, vraiment, ça ne sert à rien parce que chacun connaît relation na ye nde nini bande oleka na mère na ye, ye mo ayebi basouvenir na ye na mère na ye. Ah, c'est comme ça. Donc, ça ne sert à rien de comparer. Ah non, mais attends, bon, c'est ça nga un moko donc ba comparer ko, ah, somo mpenza. Voilà, Papi Bisala. Mboka towana, bato mosusu soki alamuki asali comparaison moko boye te, to asaliki buzengi moko boye te na réseaux sociaux, peut-être akobima bafilaire, akobima bafilaire to akobima baloto. Na bainspiration. Peut-être akobela. C'est pourquoi il faut, donc ye maso alamuki mwana mama, il faut nasala yango. Donc c'est ça. Voilà, j'étais en train de saluer Papi Bissela, Papi Bissala, pardon, depuis Paris. Je tiens à saluer Arcel Montréal, les garçons mignons, mignons. Voilà. Tendresse Pambou, votre représentatrice. Je vous rappelle aussi que je suis avec les Bilanga Maloba. Donc, Loba, comme pas possible. Eux, Nazara, toujours, et c'est Rosanna et na plateau nanga. Merci de honorer un rendez-vous en tout cas, Bilanga. Ouais, Kapache TV eza nanga. Non, quoi. Voilà, ouais, sont nos zéniths de Paris le 12 deuxième mois 2021. Qu'est-ce que tu en penses après tant d'années? Ouais, si je ne me trompe pas, dernier concert, dernière prestation na Europe, ezalaka na Paris 2010, na Zénith de Paris. Alors alingi lisusu aretourne lisusu na poto yango, azongi lisusu kaka na Paris, na Zénith de Paris, et ça sera sa cinquième fois ya koprester na salle wana na Paris, na Zénith de Paris, pardon. Eza cinquième fois na ye. Donc déjà oyo aso na maîtrise déjà salle wana. Côté spectacle, déjà kutu ye azalaka irréprochable, po wana vraiment eza ma domaine na ye. Oyo vraiment côté spectacle eza lokola Messi côté akoporte ballon, donc olakisa yango sur te. Donc wana memama, donc ekoma ma cope na ye, amaîtrise yango très bien salle wana. J'espère que spectacle ezala rendez-vous, mais nga na otya kaka nde na mabondeli akwea na motambo ya bacombattant te, parce que Mais batiangi na sete baka na bakanda. Ah, bango bazala mystique, bango bazala mystique. Bacombattant baza ebele, omoni, bacombattant baza ebele. Moto wana, motu mpe azalaka na basouvenir na ye na ndenge na ye. Ezalaka combattant, par exemple bakozala 20 na 20 wana, 10 baloba: "Ah, toboma moto." 10 wana misu, peut-être ye azalaka na mauvais souvenir moko ya musicien, to azala na mauvais souvenir moko ya bapoliticien mboka. Ye vraiment so alobi non, bango nde bazala, bakozala 20, 18 bakondima, mais mibale wana kaka so babi non, mibale bakosala mpe sabotage moko, on dirait bakomi 2000, on dirait bakomi 100 000, ekodéranger. On est concert ya Fally, par exemple, concert Fally échouaki te, erataki te, mais ebetamaki na babonne condition te, on doit dire, parce que mutu nini moko akozala lese abina na podium oyo ayebi makino? Peut-être mutu moko basimbele libanga libanda, nde mutu moko baza na kati nde Fally azali na podium, mais fanatique ni moko bazo agressé libanda. Donc sur le plan moral aza l'aise te. Yango concert na Fally, toomona biso ya musicien bayabete, mais moralement bazalaki te. Donc yango moni nazolinga mpe ezala même cas te na Zénith ya Werrason le 12 février. Na osepela vraiment ye ebeta moi dans de bonnes conditions, mais on doit le dire, ça sera pour la première fois Wera beta Zénith de Paris sans Héritier Wata. Parce que Héritier Wata aza le seul chanteur ya Wenge Musica Maison, mais oyo abeta tous les quatre concerts Zénith ya Wera, eza record dans bachanteur, na bachanteur ya Maison Mère. Tout baleka depuis Maison Mère ezala Maison Mère, Héritier Wata aza le seul oyo abeta na tous les quatre Zénith. Alors na cinquième Zénith oyo wana ezala première fois na ye azala te. Alors tokotala, est ce que sans Héritier Wata, Zénith ya Wera ekozalaka lokwa bazénith nyonso? Est ce que peut-être absence na ye ezala remarquable? Oui. Ezalaka bongo mpo omoni même na mamabale, moi ntango Cristiano atiki Real, parce que premier classico ya sans Cristiano, bato banotala, totala nanu Real Barça yango ezala ndeni sa Cristiano. Donc voilà, conseil akoyeba mpe comme mpe azongeli Zénith, eza pour la première fois héritage te. Totano saint Héritier Wata, Zénith yango ezala nelabi te, aza phénoménal, aza spécial, non, eza kaka kino eza première fois weka beta concert ya Zénith sans Héritier Wata. Donc voilà. Voilà, je suis désolée. Et cette chanson, façon olingango. Somo penza. Bon, bato ebele mpe baolinga nzembo, eza mpe bato basala mpe mabe ebele. Ah, bilanga. Bato mabe baprofite mpe kaka na nzembo de. Oloba bongo po ani. Te, yo te, nalobi kaka na yo te, mais héritier asungi bato ebele. Héritier asungi bato ebele. Landa ata na Molière jour atiki mwa bayibi, mais bafilme ye, eyeki azoloba ma na police que je suis désolé. Donc ba bato bula ondire wana ekomeli omo bato atoyibi so olobi kaka bongo balimisi yo. Donc voilà. Et tu as confusion. Vraiment, Wata, Wata, merci en tout cas pour cette très belle chanson. Eza kitoko makasi, eza vraiment kitoko, image kitoko, nzembo kitoko. Voilà, tu en penses quoi ya message ya Fally? Ouais, message ya Fally eza mpe nzembo ya bien, surtout que pour nga malaka mpe fanatique vraiment ya musique nostalgique, babiloko mwa ya bancien succès ya mboka na biso. Nga nayokaka musique ya ba Madilu trop, ya ba Papa Lutumba trop, ya ba Carlito. Donc nayokaka yoka yango trop na tiombo na nga, nakozala ngo ata ba 100 bancien succès. Surtout namonaki fallait immortaliser Madilu na grand prêtre Franco, esalaki bien po omoni bana mike oyo peut-être bayebi Madilu te, oyo peut-être bayebi mpe Franco te, to baalanda nzembo wana, baabule lokola instrumental wana eza e Fally. Ozo comprendre? Alors mokolo akokende na feti moko boye to aleki na nzela moko, bayoki sikoyo libala oyo Madilu ayemba ya Lwambo. Ozo comprendre? Instrumental na ebeta, aloba e Fally azwa nde awa. Ozomona? Donc à travers Fally, mwana wana oyo mwana ne bana mike oyo balinga bamusike ya bagénération oyo, ntango akoyoka yango, ase référé mpe mbala moko na Madilu mpe babetele solo na Madilu yango azalaki. Voilà, donc importance ya koimmortaliser bancien succès ezalaka bongo. Ezalaka te bamusicien basala yango par sentiment te, nabeta kaka mpo bamona, non, esungaka moto akozonga ma biloko mpo ezalaka mpe bien. Motu mélomane mo balinga musique ya génération actuelle, mais ayoka mpe ya bakulutu, c'est important. Donc chanson wana vraiment message kaka ndenge alobi message, napesi mpe message. Ozomona, dans bato base référé na saint succès bapapa mikolo, peut-être musique ya génération oyo esepesala yango bango te, bamona yango musique mwa ebana mike. Mais ntango ayoka guitare ya Franco ezobeta, papa na ayoka Fally kaka mpona Franco, alors abakiseli mpe Fally lisusu nombre lisusu ya visibilité mati. Ozomona? Donc à travers kaka Franco, motu mpe ayoki Fally, mpe à travers Fally, motu mpe azongi na musique ya Franco. Ayemelango mpe bajaloux. Est-ce que ya bakote bajaloux sona maloba ndenge na bika eza message? Donc message wana mpe ezoconcerne mpe bajaloux. Ozomona, eza bapassage oyo azoteya sur la sorcellerie na église, kaka bandoki nde bayokaka motema mpasi, et surtout bandoki mpe batiaka mabonza te jour ya prédication wana. Yango mwa nzembo a Fally oyo ya jaloux, bato bakozala dérange, eza yango kaka bajaloux ya Fally. Ozomona, bajaloux ya Fally, mais nasali constamment bondire bamusicien congolais nyonso bazalaka na bajaloux, po Dadju ayembaki jaloux, Gaz Mawete jaloux, Ferre vieux jaloux, Fally lelo jaloux. Nayebi te sosu moto mosusu akota susu leader oyemba su jaloux. Donc bamusicien, nayebi te, botia mpe bajaloux mpe kimia. Batika bajaloux tranquille. Bayembeli bajaloux trop. Ah, Bilanga, je suis contente. Désolée, Bilanga, je suis contente. Oh, c'est que ça va vraiment. Désolée. Eh, somo. Bakuluna bakei na Kanyama. Kanyama problème. Ah, na Kanyama kasese oyo ya Maniema. Kasi te, balobaka yango ke bakuluna eza suma maoboma te. Batrouve moyen moko boye bamema bango bakende kosala bilanga mpona nga sikoyo nazosepela na nga na nini na idée oyo, mpo nga mo mpe nazali témoin, namonaki malgré misu mpe bakimia, mpo jour wana biso tozalaki na Matonge ti bamema bango na ka banzela mola kutu, mpo nga te Matonge na moto naoya boye nzela mola, namoni mpe mutuka yango, me misu bakimaki. Masasi kutu ebetaki kuna mola jour yango. Misusu bakimi, me misusu bakei. Donc eza vraiment moko ya basolution mpona phénomène kuluna. Natalaka nde baglesaki Yann Mambo na présente mpe babon courage, mon vieux. Donc. Taka ndenge bagresaki ye bongo, bakati ye bapota bongo, donc bata bongo baza bato moko ya kosupporte te. Bandoki te. Baza ma bato moko ya kosupporte te, baza bato mabe makasi. Alors nde bazwili bango méthode oyo ya kozwaka bango, ya komemaka bango kuna basala bilanga, c'est bien. Po omoni ntango opération Likofi eyaki, opération Likofi babome bainnocent ebele, baconfusa bakombo ba biso moko kutu toyebi na quartier na biso, vie na biso akenda ti lelo mpona confusion kaka. Leki kuluna, yaya aza kuluna te, bayebwe basali confusion, bamemi yaya aleka kima mosusu mpe baconfusion ya kombo. Bayoluka grâce, bayoluka grâce ya kuluna, me bakutana grâce ya basketeur, kombo wana kaka bu lokola masanga Héritier akenda na Matonge, confusion kaka ya kombo. Héritier azala ni basketeur, me bayoluka Héritier kuluna, confusion esalami. Po opération Kofi, banozala baprécision trop te, banoya nayebi te so banozwa bafoto te. Bango esifi bayebaka kombo na numero ya parcelle, bayosala makambo na bango. Mais na makambo namoni, c'est bien par rapport ya opération Likofi, donc voilà. Voilà, Bilanga Maloba. En tout cas, merci. Nous voici à la fin de cette émission. Okobakisa nini comme ça, mais opesi bato message ya suka, talaka ya TV? Eloko na bakisa nyonso to tosololi. Eloko na bakisaka d'abord, bandeko batika tribalisme, eza bien te. Mpe bamusicien, bino moko boza mpe modèle, parce que bino boza baéducateur de masse. Alors bamessage na bino mpe faut ezala très fort. Boevita bachanson moko boye oyembeli moluba, oyembi nzembo baluba ka baluba, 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 non. Oyembi na chiluba mpo eza langue nationale, moko ya balangue nationale. Donc c'est pareil nde boyembaka na lingala, moko ya balangue nationale, mpe bodedie na bedashu, bodedie na moswahili moko ya mbongo, bodedie na moluba moko ya mbongo, oui. Mais nini esalaka bino soki ozoyemba nzembo na langue nationale ya chiluba o spécial, donc obwaka spécialement kaka baluba na nzembo na yo? Na mituna ezalaka nini? Alors botika biloko wana, po eza mpe moko ya makambo oyo ezomasa mpe to ya tribalisme. Mpe bino bapapa bolata baveste na baparlement, na basénat, borespecte mokonzi ya mboka. Mpe bino bamélomane oyo bomesana bino na polémique, botika futilité. Polémique eza motuya te. Naloba yango, Celui Dion afinga mutu te, Celui Dion atinda porte parole te na TV, mais musique neti lelo ebetaka so bato balia na bafeti, so bato balia na bafeti, musique nebetaka kaka. Mais afinga na ye te, aloba na ye mamu te. Alors eloko soki eza ya bien, ezalaka ya bien. Kofinga na bino na ematisa nango eloko moko te na musique ya mboka oyo. Donc boboma biloko wana. Na dédié émission spécialement na Peggy Lupaka, mobali ya Christelle Nzumba depuis Marseille, bapareil ya Christigi na Edgi Stella Luila na États-Unis, Mama Rose Kabedi Fitumbe depuis les États-Unis, Jérôme Kassengo, bon séjour, De Lutumba depuis les États-Unis, Sedi Farai, Stella Stella Nzambe, Leja Jani Mea Boss, Kabimi Kaku Mama Présidente, Max Makakala, sans oublier mon frère Leslie Luzo, le ballon plus fort. Mais donc voilà. Donc voilà, merci. Tendresse, merci na Grâce, merci na Joe Misty, merci na Axel, merci na toute la grande équipe ya Capage TV pour la hospitalité. Oui, merci à toi, Bilanga Baloba, pour respecter, tenir ma parole na yo ye. En tout cas, merci beaucoup. Naza na honneur, honneur eza pa ngai. Merci à vous le fan de Capage Télévision. Chers partenaires, continuez, continuez de vous abonner à SIA 243. Continuez de vous abonner à Capage Télévision. Bah, oh, bah, ba vidéo sans qu'on abonner, s'il vous plaît. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Delphin Bouy. Delphin Bouy. Ok, Delphin Bouy, Eli, voilà, na part il y a Bilanga. Voilà. C'est comme je disais, bon, continuer à s'abonner parce que c'est important, c'est important, c'est important. Capage Télévision, toi, pour nous servir bino, toi, pour nous détendre bino. En tout cas, Dieu au contrôle pour le coronavirus, je ne sais quoi dire parce que elle na nzoto, mais bon, tous à makasi, to tenir bon et koleka parce que nyonso ekoleka, Nzambe kanda kotikala. Sur ce coronavirus ekoleka, Nzambe kanda kotikala. Donc voilà, bon début de la semaine à tout le monde. Bon début de la semaine à toi Grâce. Bon début de la semaine à toi Champion Moka Condé. Bon début de la semaine à toi Basi là bon. À vous tous. Bye bye. Cassie Boutique vous propose un large choix de vêtements et accessoires de mode très tendance pour vos différentes occasions telles que mariage, soirée de gala, anniversaires ou encore pour vos rendez-vous d'affaires. Vous êtes intéressé par nos articles ou vous désirez passer commande? Contactez-nous en nous écrivant tout simplement sur nos différentes pages Instagram, Facebook ou bien plus encore en nous envoyant un mail sur cassiboutique.gmail.com. Tentez votre chance en devenant résident au pays de l'oncle Sam, en participant à la loterie Visa 2022 au cybercafé Big Dream, situé au croisement des avenues Itaga et Croix-Rouge, dans la commune de Barumbu, non loin du marché Kabambare. Au cybercafé Big Dream, il y a toute une équipe de professionnels capables de vous aider à participer à cette loterie avec de cadrages professionnels répondant aux normes des États-Unis d'Amérique. Ici, la prise en charge est assurée pour les sélectionner. Un travail de qualité à un coût réduit sans concurrent. Venez nombreux tenter votre chance. Débutée depuis le 7 octobre, la loterie prendra fin le 10 novembre 2020. Hâtez-vous. Ouvert chaque jour de la semaine, déjà vers 7 h du matin jusqu'aux heures tardives de la nuit. Cybercafé Big Dream est expérimenté dans la loterie. Une opportunité à ne pas manquer. Capage TV. Capage TV.